bande pour l'étranger bamoni loboko ya nzambe basolo bazondakolake bavivre miracle ya nkolo. Jésus-Christ de Nazareth asali ya minene na nzela ya télévision ya internet ndekolanda de la foi TV okozala édifié landa de la foi TV konima na yo ekola. De la foi TV la chaîne qui nous enseigne pour la mwanzambe tokombaka te toye lisusu kopanza sango ya Jésus. Tokoloba lelo tokobomba te tokopanza sango ya inane. De la foi TV la chaîne chrétienne. De la foi TV tokoloba lelo tokobomba te tokopanza sango ya inane. De la foi TV la chaîne de la foi en Christ. De la foi TV tolanda ba témoignage ya bien ba émission chrétienne ba prédication ya foi oye kokolisa kondima na yo la de la foi TV. CFC na code FTP merci na Jésus na inana de la foi TV esengo na esengo Jean-Paul Mayaka salisi ba fete belé na lola. Maman, frères et sœurs, ozo recommander cœur na yo na maboko na nzambe loba Seigneur na simbisio motema nanga ezala terre moko fertile en fait que tangu semence ezokoya na tongwa lelo kolo ezwa esika lokola nkona malamu epota mbuma na kati na bomoi pe na vie chrétienne na ngai tosambeli na kombo na Yesu Masiya Nazareth. Alléluia. Jésus. Alléluia. Jésus. Alléluia. Oh. Nzamba kondima na ngai. Nzamba kondima na ngai. Tika miteme sala préparer toyoka yo. Toyoka batu tozo ba déception. Toyoka batu tolela. Oh. Toyoka batu miteme zoka. Oh. Alléluia. Oteme koma na posa boyoka kaka yo. Koyoka batu temps de déception. Koyoka batu pasi na motema. Motema komi na posa yoka yo. Alléluia. Merci. Jésus. Merci Seigneur. Osana liloba. Yesuka. Merci. Tata. Ezana miteme belé. C'est zoki na maloba ba yoki na tina na batu. Déception totale, Seigneur notre grand Dieu. Moto satanda ki ta ko ekoloba mabe pona ye alobi mabe. E komi na mutema zoki nzambe apomoy. Batusi balobi, ba arrêter. Balobi c'est fini. Kolona makamunde kwa yebi oya yoki muteme sali passe, mususu pa yoki nanute. Koloma bongsi peut-être eza nkolo ayoka lisusu ya pasi koleka. Et humilié et même passer na motema ndiko yoki likambo na famille na belle famille ayoki likambo na famille na ye moko na foyer ayoki likambo na bana ayoki na baninga ayoka na iglesia ayoka na musala ayoka na koteka na wenze sika songolo likambo ezokisa motema tata kasi na tango nzamba pomoi motema ekomi na posa koyoka lisusu batu te koyoka yo nzamba. Ete Bible lobi na kolela na bango babelela ki otinda ki liloba pe liloba ekangola ki liloba pesa ki kimia yondo sana liloba na suka maloba batu se loba mi maloba conjoncture mboke loba mi. Mais Seigneur, nous voulons que t'écoutes. Nous voulons t'écouter. Toi qui dis un mot et la chose s'accomplit na vie aba oyayo. Loba au travers de ton serviteur dont tu as bien voulu Seigneur utiliser ce matin pour ta gloire. Tozondi maete bibebu na ye kolo esalameli canal lokola momesa ne pa ina yo tata pona kolo oloba na biso eza posa motema na yo. Tika chérie ça encore béni ce matin et que peuple na yo nzam azal encore béni ce matin au travers de ta parole puissante où ezo kita parce qu'il est écrit il y a rien de ta parole qui est venu et rentré sans qu'il ait des effets. Nyon so loba
kolata bato mboka baboyi ekoki samaka tika liloba poko ya tongo na lelo epesa bomoy liloba tongo lelo efanda na kati ya motema na kombo na Yesu Masiya Nazareti nzamba bomoy de to sambela kiboye lokola peuple moko tala na kondima wana nde biso nyonso tolobi merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Papa a présenté, c'est pas pour la première fois tellement awa. Bazaba papa ba biso banana ba bande ba ban ya iglesia et aza moko ya papa ba pesa biso toli ba encourager biso na musana nzambe o ba sakola aloba même pour na ministère pe azo continuer koloba pour na makambo élargissement aloba ka tilelo ko saka na tine na yango donc telema awa aza lipamboli makasi pour na biso ye aza moko o utai ko kamba pendant beaucoup d'années district Angile na compte assemblée de Dieu alors le les a permutation et sengala que ça la dimanche passé biso to senga ki nzela et pas ya chef à district pour que makambo tozaki nango elekana yango permutation eye mokolo na lelo donc aza notre papa azo kamba église ya KDC Gilgal ezaki na 5 et comme sikoyo na ngambo 6 pene pene ya village Bondeko en face na avenue wana donc azam payate mbalebele déjà ça le cas na église awa pona côté ya sango malamu wana tozo yamba mosali na nzambe papa révérend Mathieu Kakina tobeteli kolo maboko makasi. Merci kola zwalo kumu toko fungola ba Biblia na mukanda ya Ésaïe chapitre 55 bongo torotanga verset 8 à 9. Ésaïe chapitre 55 verset 8 à 9. Je lis au nom de Jésus. Amen. Car mes péchés ne sont pas vos péchés. Péché bien pensé, c'est Car pensé. mes pensées ne sont pas vos pensées, et mes voix ne sont pas et vos voix ne sont pas mes voix, dit l'Éternel. Autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant mes voix sont élevées au-dessus de vos voix, et mes pensées au-dessus de vos pensées. Amen. Merci Tovandi. Merci na Monsala Nzambe, évangéliste Jean-Paul Mayata. Merci pour nous accepter. Nakabola liloba na Nzambe parmi vous. Amen. Merci sans plus tarder. Papa Nicolas Roya faut otia montre mon liboso pour na bataille. Souvent on n'a pas tendance à mingi toi on a tendance à rotala simate. Amen. Même na balcon wana quelque part bâtir la bataille montre. Thème la biswa tongwa lelo eza comment Dieu se manifeste. Nzambe asala ndenge nini? Na kanisi toko mona au moins 5 lois de la manifestation divine. Na Esaïe totangi Nzamba zolobo travers ya prophète Esaïe. Abi vos pensées ne sont pas mes pensées. Na Bible nanga ya version parole de vie. J'ai une Bible de la version parole de vie. Kuna balobi, mes pensées ne sont pas vos pensées. Vos pensées ne sont pas mes pensées. Mes façons de faire ne sont pas les vôtres. Il y a une grande distance entre mes façons de faire et les vôtres. Entre mes pensées et vos pensées. Elle est aussi grande que la distance entre le ciel et la terre. Donc, Nzamba zoba makanisi na ngai makanisi na binote. Lolenge ngai Nzambe na sale la makambu. Eza lolenge bino bo sale la kate. Abi eza tellement différent. Eza la distance à makas. Eza l'écart à makas.
kaka ndenge distance ya mabele na likolo abinenga nzambe na salela makambo eza ndenge bino bosalela raté. Les manières dont Dieu fait les choses est parfois différentes de ce que nous aimerons qu'il fasse. Tant sous le lenge nzamba lingara asalela makambo eza différente na ndenge biso to lingara salela. Boyebi maman n'a que pas Élysée pour être guéri de sa lèpre. Alors tant maman n'a zokende maman n'a déjà na makanisi na ye. Il avait déjà conçu un plan de sa guérison. Tant wakei akutala même pas na prophète Élysée. Élysée a lobi na ye kene obua kamana maya Jourdain atindika akeyasi atindi serviteur na ye abi kene oyebisa maman abwa ma 7 fois na maya Jourdain. Yora maman na lobi boye na 2 Rois 5:11 abi ngana kanisaki akoya atia loboko ne likolo na ngai aloba mwa liloba déclarer guérison na kene lisuko bwa ma 7 fois na maya Jourdain. Est-ce que na mboka na ngai na tiki ba maya malamu ba fleuve malamu? Amen. Lo lenge na mana banda ko kanisa wozula guérison na ye eza lo lenge nzamba lingaki tabikela. Donc ndenge nzamba salelaka souvent eza différent na ndenge biso to kaniselaka. Yangwana nzamba salaka na ba loi na ba principe. Yangwana toyeba komona quelques lois de la manifestation divine. On a noté 5. Alors la première loi, c'est la loi de la sélection divine. Loi de la sélection divine. Donc Nzambe peut saler au miracle. Nzambe peut saler au faveur qui devrait être sélectionné. Si on a sélectionné, à tout saler nyon sur le monde à yangote. Alors, batang la biso rapidement à chaque point. Tu vas na ta passage mon repos na conseil latin. Totangi Luc 4 versets 25 à 27. Luc chapitre 4 versets 25 à 27. Luc chapitre 4 versets 25 à 27. Je vous le dis en vérité. Nalobi na bino ya solo. Il y avait plusieurs veuves en Israël du temps de Élie. Ezalaki na ba veuve belé basi bakufela mibal na Israël na tango ya Élie. Lorsque le ciel fut fermé 3 ans et 6 mois, qu'il y ait une grande famine sur la terre. Tango likole kangamaki 3 ans na mbupe nzala makase kotaki na mokili. Et cependant Élie ne fut envoyé vers aucune d'eux. Na bongo Élie atindamaki epai ba veuve wana nyonso te. Si ce n'est vers une femme veuve à Sarepta, Kaka na mwasi moko veuve ya Sarepta dans le pays de Sidon. na mboka ya Sidon. Il y avait aussi plusieurs lépreux en Israël. Ezalaki pe na batu ya maladi ya mbala ya balepre belé na Israël na tango ya Élysée Le prophète. mosakoli. Et cependant aucun d'eux ne fut purifié, Bongo moko na bango tapetolamaki si ce n'est Naaman le Syrien. kaka Naaman moto ya mboka Syrie. Amen. Il y avait plusieurs veuves en Israël. Bible obi ba veuve bazalaki ebele. Parmi ces veuves, Nzamba tindaki Élie epai na bango nyonso te. Dieu n'a sélectionné qu'une seule veuve, à savoir la veuve de Sarepta. Atinda ira epai na Élie okende pambola veuve wana. Mais ma veuve bazalaki ebele. Babi pe ba lepre bazalaki ebele na Israël. Na tango ya Élysée, nzoka ne bango nyonso babikisamaki te, ni seulement, si seulement Naaman le lépreux. Amen. Na piscine à Bethesda, na Jean 5 au tangi ba verset 1 à 9, il y avait plusieurs malades au bord de la piscine.
nzorande ba maladi wana nyoso ba boité ba aveugle ba paralytique nyoso wana ba bikisama kete si ce n'est seulement un seul paralytique qui avait souffert pendant 38 ans. Amen. Na cimetière ya Lazare. Jésus est na cimetière à Lazare. Nzo ane na cimetière wana bon Jésus est na tombeau ya Lazare. Nzo ane na cimetière il y avait plusieurs morts au bakufa. Mais Yesu akenega kobonde la pona Lazare. Un commentateur ya Bible a lobby. Ce que Jésus a spécifié. Alors, que Lazare sort. Alors, que sort. Peut-être que c'est le mais Yesu a keneka pour Lazare akoka kosekwa. Yango lera telemi a lobby. Lazare sort. Pe Lazare abimi. Zo ani bibembe bazalaki belé. Amen. Bandeko nazwa moi grâce ya ko participer na ba campagne ya basala nzambe ya renommée mondiale. Misusu ko na travailler na bango pe mais là on en tant que protocole, en tant qu'intercesseur. Roger Ousmane ayena mboka na biso na 1987 na otanga na on a na 5e des humanités. Amen. Nazaki protocole na parler du peuple. Azo bonde la pona bato malade na moni bato babuka na makolo bazo tambula ba aveugle ba otambula mutu musuba memaki azo tambula te ba yena ya ba niko tambula mais okomona bato musube bazongi na ba maladi na bango ezaki likambo sélection. Ce n'est pas eliko lo bateke mosala nzambe wana za na nguya te ou bien yo moto yo za na foi te ezaki ne likambo sélection. L'air Renard Bonkaye na 1991 na Sainte Thérèse nga zaye protocole biso bato noko na bakomba bato ba tema na tongo to ana parler du peuple na conférence na pourquoi to za na Sainte Thérèse wana na loba na to ana Sainte Thérèse na mona lisusu même makambo parmi bato baye po babonde la pona bangwa malade ya ba problème ba mosusu ba bimi tout joyeux ba sepeli po ete babiki mais ça ba musomo na pa ba osonga na maladi na bango na mokongo. Amen. Et ça likambo ya sélection donc nzamba sélectionner kaka bato wana nde ba koka kobiki sama moko na kati na biso ala pembeni na biso révérend apôtre Vakam, notre papa, notre patriarche nzamba saba abana ko salele makasi tozoya ba campagne na Sainte Thérèse to mona ba koka ba otambola ba aveugle bazo mona kaka memi makambo na mona ke pa ba sala nzambe mususu wana na monyo pe pa ya révérend apôtre Vakam. Alors ba tumusu ba yeki na ba malade ba yeki na ba problème ba biki be ba musu be ba biki te de jour c'est que les autres là n'étaient pas sélectionnés pour recevoir les miracles de Dieu. Amen. Yebaka yango atane toya awa tozoya kodef tozoya ba kreti na biso les miracles pour être nzamba salelo faveur ezaka likambo sélection. Prière na ngezali nzamba sélectionner yo année oyo vivre bikamwa na nzamba. Année oyo silate yo posa na liste ya bateau nzamba kosimba. Amen. Osborne na na stade des martyrs na 2002. Wana Osborne na sako mikoko na tongo to une conférence na centenaire na po ba photo une campagne na stade des martyrs. Na soko Osborne na osambela tout affaibli. Obiso to ba prière à bolembo hein. J'ordonne à tous les malades ici présents, recevez votre guérison au nom de Jésus.
do alobi o ba na pet na bolembu nyoso la asisi ko loba pa kene ko va na kiti ngabi prière est-ce que bato tout va kuna muto tamboli muto amoni mais même observation na moni ezala ba oyo bayaki pe bazonga ki na ba pasi na bango me ba musu babikaki. Amen. Alors quand Dieu sélectionne les gens, sélectionne Nzambe ezala ndenge moko te na ba critérium biso bato. Lelo toza l'entraîneur national de la biso ya football nani Sengi Biembe. Amen. Naba loko Pamphile. Bango a sélectionné ba joueur a pomaka ba meilleur. Il ne choisit que les meilleurs. Naba équipe à la sélectionner bango l'équipe nationale. Mais Nzambe soko lo bien sélectionné yo sale la talaka ba critère était. O aza faible, o aouta la famille pauvre, o aouta boye boye, o aza mayele mingete. Quand Dieu abike ngala ko sale la mwana nanga oyo, peu importe nenga zali nzamba ko sale la yekaka. Amen. Mosala nzambe mosala nzambe moko atangi mingi même na makambo ya nzambe, docteur en théologie. Il a fait beaucoup de connaissances. Aoseka pasteur moko lagi pembe na sala théologie te abitala bamate ezanga mutuna makolate ya kabango. Moi le jour où je planterai mon église, ça sera une méga église, une église sans pareil. Bo sava mukolango pe koki a implanté église 12 abanda kangama na 11 membres. Amen. Yemo va changer maloba. Mais kota muto aba mai ko monake azana connaissance mingete ba fou les oyaka batu bazo yaka yemo a changer maloba. Bon, c'est une question de grâce. Chacun a sa grâce. Mio lo ba mukolo yo ko bâtir œuvre na yo ko sala ya munene kolera. Ngaba cause de la foi nyoso na kenda. À part à Sainte Thérèse coïncida qui le 7 wane coïncida qui peut mukolomoko mabe grande sœur nanga onga la landa kufaki mukolo wana no land. Amen. Du moyen na kende sa tetala bozole la grande sœur. Oge na banoko kanela ngo makasi na bimbalo ko to bake musika te ara na 6. Amen. Naïb sa ba mba collègue ba pasteur et lui ko lo bateke soko bandaki ministère avant. C'est une question de grâce et de sélection ensemble. Tout comme dans une famille, bayaya baroyi kozala, mais moi na liboso ngindi koleka bayaya, moi na suka ngindi koleka bayaya nyos. Même dans la politique, ezala bato babanda politique banda na tangu ya kasavubu. Bamsu batireli ko komata ba ministre te. Il visait peut-être un jour à la sommet en Boka, à la président. Munguna batu mongole msu batu banaye ko tia kate, bangwana ba komi ba président. Et ça li kambo ya sélection ya nzambe. Momba ya yemba nsemba lobi okomi lelo ministre ezali nzambe moto asala ka sélection. Amen. Do soki nzamba lobi que lelo eza mokolo na yo nationaliste. Mutakobo yango azate. Amen. Yamwana yo yaka ba kelisi ako décourager te. Una kendeki ndeni ka batumni musuba tato la kanga na tato la katete ye mukolo wana ezalaki nzamba sélectionnaki ye. Yo pe mukolo nzamba ko sélectionner yo ezali. Alors il ne faut jamais décourager. Na bi ba cause de la foi nyonso nga na kenda. Toi édition ya fikine. Avant à cause de la foi. Amen. Tokenda nanene maisha park place yinda ki wana mwana na mwana benda na biloko batela ke bisoko tokokai ko liango te batakenda kwa mokonzi kuna bisono na Venise tozalaki na kinkole tozalaki ba édition nyonso afigene tozalaki ba édition nyonso ya Buda nazalaki. Namoni pe même observation batumusu na ba cause de la foi ozora ba otato en tout cas nzamba salelinga bo mezaba musu pe azongika na nini na ye. Ah ndeko ko décourager te
nzamba salaka miracle na yena sélection. Amen. Yo prière ne lo banzambe ngai na lingi mbalo pe na liste bato wana ko sélectionner kombo na ngapesa la na kati. Ce qui est important. Amen. Ba Esther wana nyos. Esther n'était pas la plus belle fille ou bien la plus belle femme pour azala moisi ya roi. Bobi roi Assuérus a salisi défilé. Yaba se belle. Ba milliers de femmes. Yaba fille ba meko défilé liboso na ye. Kanisa boza plus de 1000. Choix ya mokonse kwe ya kaka pai na yo. Isaki no kali kamba grâce. Isaki kali komba faveur. Amen. Alors tika nzambe asunga yo pe na répéter. Mbolo yo nzambe pe a sélectionné yo parmi bateau ya kosalela. Amen. Nous passons à la deuxième loi. Loi ya mibale lolenge nzamba salelaka. C'est la loi de l'humilité. Humilité, combien quitter ça? Tozongera na histoire de Naman. Naman, Babia Zalaki un grand na Syrie. Proche ya roi ya Syrie. Général d'armée. Mais Babia Zalaki lépreux. Azaki na mbongo. Akutane na ba médecin belé. Ba médecin moderne ya tango na bango, ba tradi praticien ya tango na bango. Mais maman na zoara lobi côté. Même ba relation na ye epesa ye lobi côté. Mais bazaki na mwana musala moko na ndako na bango, mwana musala na zalaki juif. Autaka Israël. Abisi madame na ye mwasa na manabi soki papa azalaki na Israël. Il y a un prophète de Dieu là-bas, il serait guéri. Babi Naman il est moi ça yebise maloba na azui maloba ya mwana musala na considération. Cela prouve que Naman était humble. Amen. Bidelobi tanwa komi na Israël. Na place ta kutana na Élysée. Elisa tindeli eke ya zabi yebisa ya ngana kuta na yete ayeno ko bwaka ma 7 fois na maya Jourdain asiliki abi ngana tiki ba maya kitoko ba fleuve ya Albana ba fleuve ya Parpar ba fleuve ya kitoko kuna po selon commentaire ya Bible babi maya Jourdain époque wana ezalaka mwa salité ondeka ba maya ntsanga mwa ba potopoto o ba mbwa ba sokufa kuna Yesu amonengo ngai penda na ko bwaka ma 7 fois à ma qualité de général d'armée basali ne balobi mo conseiller ko na ya passe ça wana sui balobi no ka ko bwaka ma 7 fois bo iko sala nini ndima kaka Namana yokeli bango pe akei après savoir ko boire ma 7 fois Namana sali na bikake za na 2 rois 5 3 5 otangi na kana 2 rois no sotoke na 13 ti na 14. Amen. Ayoka imongonga mosali na ye ya mwasi na ndako pe ayoka ki mongongo ya bato akendeki na bango malgré ba grade na ye abwaka maki na mai. Mosai l'ensemble papa Mayata biso to uti retraite il y a 2 semaines et pas il y a RP révérend représentant provincial et révérend Mavinga. L'église na yasa na papa mokaza général d'armée ya FARDC. D'autant ya abanoko ya wana pour ça qui retraite conférence donc ça qui makambo ebele na kati tango so ya wana na basoda mais likamba ko kamwa général wana mona vandi na la foule ngabe ko mikitisa no kamusaka ngai. Amen. Te continue na te onde ina lobaka. Amen. Nzamba osala fierté na communauté na biso aotombola mosala nzambo yo. Bon, mais bon, on a toujours simple. Mais biso ba papa na ye ba ene na ye na kati ya musala nzambe. Respoir ba na ye ko pesa bino tango nano akomi boye tazo continuer ko pesa bino yango.
Amen. Na lobarango pe na répétera même une église lolendo ya la kati. Donc mutoko soto soki mutako me lever a pambwa mi akomi na mbongo akomi boya akomi lolendo. Seke zalaka bandakala. Nga mukono koma nini ba ko sentir. Bilona bomona mutane loko te maza lolendo. Ba se beli eloko te me lolendo akosakana te. Nzo ane so batie madesu na mai. Ba madesu nyoso e mataka wana ba mama bolamba ke zalaka ya bi bongo evanda nango kimia na se madesu abiye yangwana eloko ya biye o ezana mosindo etaka makelele te. Amen. Olingi nzambe a visité yo asala miracle moko epai na yo zala mutako mikitisa. La Bible dit que Dieu résiste aux orgueilleux et il fait sa grâce aux humbles. Et ça, c'est comme la Bible. Dans Matthieu chapitre 15, verset 21-28, Matthieu 15, 21-28, maman Mouazalaï Moupaya, na Israël, une femme siro, une femme cananéenne, a épaï na Yesu, abin kolobi ki samwana nangai, azobela, aomona pasi koleka. Babi Yesu a pesi à ta réponse. Maman nazo continuer à roloba. Baye ko la Yesu babi tala maman azo tia makelele bengana ya ta ko bengana. Azo déranger biso makelele trop. Maman nazo continuer à kotungisa Yesu. Yesu ayeko yebise siko ayeko katele lingala. Soki yo kimi église. Abibilo kwa bana bakoyi ko pesa ngwe pa ya bambwa te. Amen. Maman malgré ça nena biso yo kimi église tana gena pa mosala nsambe wana asambe la pona mwana na ngai abi abenge ngai mbwa biloko ba pesa ka bambwa te. Amen. Ore na Israël na tango wana bato nyonso bayeba kinsa ba Israël te bande ko considérer bango lokola banyama. Yana Jésus alobaki biloko ya bana ba pesa repa bambwa te. Mais maman wana na komi kitisa nyonso azo continuer kaka abi papa ata bambwa baliaka mwa babiloko ba mietu ekoyaka na saba mesa ya bakolo ba kontina bango. Maman Jésus gagné abi même na Israël nana mona mutu ya kondima ya boye tabi mama tike sala mela yo ndengo sengi pe mwana na ya bikaki. Amen. Olingo vivre babika musi ya nzambe zala mutakomie kitisa. La psaume 24, 9, 25, 9, Nzamba lobi, il enseigne aux humbles sa voix. Et pas ya bateau ya komi kitisa, Nzamba lakisaka bango banzela na ye. Et la troisième loi, c'est la loi des services répétés. Amen. Yebisa moninga pembe nos services répétés. Services répétés. Alors Dieu peut opérer un miracle en vous instantanément. Cependant, il agit aussi par des services répétés et prolongés pour les mêmes cas. Donc, nous avons ça le miracle pas inayo na trikotak mbalamoko pas obiki. Mbalamoko pas aussi le rosari na ngoposa. Mais nous avons ensemble na souveraineté na ye. À cause ça la miracle pas inayo na nzela ya ba services répétés. Ya yatanga toza focaliser mingi na lisolo Naman. Tanga 2 Rois chapitre 5. 2 Rois 5 verset 10 et puis au sauté verset 14. 2 Rois chapitre 5 verset 10. Élisée lui fit dire par un messager. Élisée a ébissé au travers ya momemisango. Va et lave-toi 7 fois dans le Jourdain. Kende pe bwakama mbala 7 na mai ya Jourdain. Ta chair reviendra saine et tu seras pur. Poso na yo kokoma ekobonga ekokoma peto pe okobika. Verset 14. Il descendit alors et se plongea 7 fois dans le Jourdain. Akitaki na mai ya Jourdain pe a plongeaki 7 fois. Selon la parole de l'homme de Dieu. Kolandisama na liloba ya mosali na Nzambe. Et sa chair redevint comme la chair d'un jeune enfant.
Pe poso na ye ya nzoto ekomi lokola poso ya mwana mukie ya bébé. Et il fut pur. Pe akomaki peto. Amen. Et sengelaki na Naman abwakama mbala combien 7 fois. Mbala moko te, mibale te, misatu te, mais 7 fois. Amen. De là abwaka mimbala liboso aga na lepre na ye. Abwaka mimbala mibale aga na lepre na ye. Mbala misatu na lepre na ye. Ti na 7e fois l'era bimi lepre sili na nzoto. Suki Naman abaki na lembi na ngai 3 fois on abwaka mi de se koki. Naman alinga robika. Alinga robika te. De singelaki asala 7 fois. Nzamba ebisi bana Israël. Abi na pesi bino mboka Jericho. Jericho. Boyi bandeko moto yo a Jericho buka Jericho buka Jericho. Bandeko zaki mire moko formidable. Mira ya Jericho. Babi moulaye na ngwe zalaki ya 10 mètres. Mira Jericho zaki na moulaye ya 10 mètres. Hauteur na yango. Babi largeur na yango. Oge ba brique to beta tozana ba brique ya 15 cm, ba brique musu ya 20, ya ba 10 pesali. Siko babi épaisseur ya mire wana ezalaki 6 mètres et demi. Bo comprendre ngai épaisseur na yango. Na bisi ne épaisseur ba brique o ezaka ba 15, ba 20 mètres, ba 20 cm pardon. Mais wana 6 mètres et demi. Bon, habitez la largeur au seuil rose à combien de mètres coin. Bon, misera yangote. Pas blanchard. Mais, nous avons imaginé 6 mètres rose à quelque part. Amen. Si vous épaisseur ya mire, babi même ba char de combat et ba nako tambola likola mira Jericho. Mitu kapego yuko tambola po ça qui ne épaisseur à munene. Si vous mire wana e fait kweya. Ekweya na ba obite nzamba ibisi bango ba kosala faut ba tourner mire wana ya Jericho chaque jour mbala moko pendant 6 jours mbala moko et le 7e jour faut ba tourner yango 7 fois. Au total basala combien de tours pour Jericho ekweya? Hein? 13 tours. Et ça makamso bondeli et simbite ko ba kosambela. Batielo maboko simbite ko bako sambela. Batielo nine simbite ko bako sambela. Ti mukolo moko mona soki 13e tour e koki Jericho e tele million mona esalirine e kwa imala moko. Mais yela musumba la mi bale mi sato lembi. Notre Dieu est un Dieu de service répété. Yesu yemoko asambeli pona moto moko azalaki aveugle. Babila asambeli pona ye. Abi oso mona abi na so mona batu ba tambola melokola bansete babi chesa beti le sous prière mosusu pas soki Yesu asambela ki 2 fois pour na guérison ya moto ye nzambe bongo biso. Amen. La Bible dit que celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. Mi ubundili mbala moko o basambela ibala ngai na moina lembe na ngai na ozo la ngai réponse te na lembe la ngai na baye na ngai na mana boaka maki 7 fois. Même Eli kaka l'air moi si mwana ya 20 fasare takufaki. Bible yebisi biso ke Eli amatela ki mwana wana 3 fois. 3 fois nezaka ate cérémonie religieuse hein? C'est une loi de service répété matimbala liboso et simbite. Yami bale simbete. Et alors pour la 3e fois, moi na sekwe. Amen. Miri nenge sabo epe kweya. Et sengara beaucoup de coups de marteau. Ba miri mususo ba kwesi on a bate ba miro elemba na ba maya mbulu esebeba. Ba miro amakasi. Soki mira lobaka. Ba tuni okweya na combien de coups? Oh bah 170 coups. Na 172e yangwana na kweyake. Amen. Baba oba musu yake ndoki oba simbi mabota banini.
bakokwea na kumorote ezosenga bakuya bakisengele ezale belo beto beti baobesali nini pam komsomonaka wa bavie komi libéré yo mbala premier balé te nzamba za nzambe ya ba service répété Bible ezo prouver biso yango. Donc ne vous fatiguez pas que l'on prie pour vous à plusieurs reprises. Ne soyez pas en colère contre Dieu parce que vous devez prier plusieurs fois pour la même chose. Donc on l'embate. Nati na ete basambe la rapona ombala mbala osambe la ramba nambala. Pour miracle kokisama na vie à Sarah à l'âge il y a 65 ans et na mobile na Abraham 75 ans nzamba webisa bango ke barobota. De sengela ki 25 ans bazelaka. Dans l'attente, dans la prière, ti er moko Sarah cédé. Abika na moni nzambo soki to landi kaka papa Abraham okotika la kaka boy. Zwa gare bobota naye. Nzoka ne makamu Sarah salare memela mokili ti lelo ba problème. Pour Ismaël wana mwana oyo Sarah pardon Abraham abotana Agar yene koko ya ba musulman nyonso. Amen. Ancêtre na bango Ismaël. D'autant que soyoka Ben Laden, Saddam Hussein, la plupart des terroristes à Mokili, ce sont des descendants d'Ismaël. Amen. Nous avons des descendants, il y a des juifs, il y a des descendants spirituels. Il y a Israël et des chrétiens. Alors, tika nzamba sungayo, kolembate, osambela ki koba kosambela. Quatrième loi, c'est la loi de la foi. La loi de la foi, totanga verset moko. Totanga na Acte 14, verset 8 à 10. Et verset est mes passages moko. Pour ça, on a 3 versets. Actes des Apôtres, chapitre 14, verset 8 à 10. À Lystre, c'était assis un homme Important. important de pied, Namboka Lystre ezali na moto moko abukana makolo. boité de naissance, Abukana makolo wuta kobotama na ye. et qui n'avait jamais marché. Atikala kotambola te. Il écoutait parler Paul, Azoyoka meli Paul azoteya. et Paul fixa les regards sur lui, Pe Paulo atali ye. et voyant qu'il avait la foi, Amoni ete azalaki na kondima. et dit d'une voix forte, Pe agangi makasi. lève-toi droit sur tes pieds, Telema na makolo na yo. et il s'éleva d'un bond Pe atelemi mbala moko. et marcha. Pe abandi kotambola. Po moto abukana makolo atambola. Bible lobi Paul amonaki kaza na kondima. Miracle wana zwaki yango po amonaki kaza na kondima. Amen. Bandeko lisolo moko natanga na livre moko boyebi bato oyo eza bato moko batambolaka likolo basinga bominga nde basinga ya bakure leka na bapoto bato wana babengaka bango bafinambole mona otambola nani sa mona image moko bon moto aotambola likolo asinga mazokweya te sikoyo singa moko balekisa na se nango ezalaki na lubwa kwa makasi na mai ekatisi rive mosusu bato mosusu na ngambo wana bato mosusu na ngambo oyo sikoyo finambole moko bato batambolaka likolo wana azotambola atambole bato baobeta maboko na ngambo baobeta maboko na ngambo wana baobeta maboko yo ozaleki bango ya mokolo oleki bango ozotambola na singa oyo penda tala singa moke azotambola pa azokweya pete azotambolaka nde na bika ndenge komona basinga ya bapoto bakureleka sikoyo alobi na bango bo leka akatisi azonge abi bondimike mbalo na kokatisa na brouette babi pourquoi pas okokatisa na brouette bien azwi brouette
aotambusa brouette brouette la na pine moko aotambusa ngo likola ya singana ye pa otambula na brouette papa baso beta maboko akati ngambo mususu azongi lisusu abi bo nani andimike na koyiko tambula na muntu na memie na brouette oyo to katisa ngambo mususu bo abi oui mimi mutu ko mema mutu na brouette otambusi okatisa ngambo mususu abi na kati na bino na linga ya kumata na brouette bango nyoso nie ote wana nini bo oh mais bino bo moni déjà ça l'exploit do bango pona kondima la bango ezala kaka pona tata wana pona bango mokote papa nani kene mbadi oh mais asa la xibino d'un exemple atambuli na brouette ya pamba zonge so me bibe muta ko tambola malamu alors bango nyoso baso banga bandeko Dieu nos pères qu'avec les gens qui ont la foi. Bible dit que sans la foi, il est impossible de lui être agréable. Donc, ozanga kondima moto akoki ko sepelisa nzabete. Gloire à Dieu bino a aux églises ya batu ya foi, chorale de la foi, église de la foi, pasteur de la foi. Donc, soko sana kondima yango ko sala yete nzambe asala ba miracle menene. ma kamelo sala ma pa pasteur na bionga na kamwa na ngai yango te na bana ko mona ngo kala peut-être bato ba sutuki ba moni esikoyo ba ngala ba so kamwa biso le to ina ba fikini mo musuto to vande ke sika mona refera manyanga na bibo moni mwana mobali yo mukoloka yo sala ka ko ban ameke église ye iko sala ka mbala moko bato ebele kansa mutazayi akiko conquérir na terrain na yete yaza mwana njili akena fikine akena mo amba plein petit moka za yona ibisinga bi amen ngabi biso lo na Venise plein mais ça là qui payant $5 à part biso invité d'honneur $10 hein? Et ça qui payant ça la Venise wana plein wana ke pas a fini moi nini moko epesi ebisi moi ba moto moko maboke kawo ki mbala moko muso azo ebisanga po bana muso to kenena bo muso azo ebisanga père. Bible dit tout est possible à celui qui croit. Koza lokola bato te bazali na funambulu wana bango bazo kanisa nzamba ko salela ga mutu wana zo lega na singa bango te. Il y a des gens qui sont comme ça. Ils ont la foi pour les autres, mais non pas pour eux-mêmes. Donc, on dit que tel nzamba ko salele bo moye mon côté. Amen. To sambela pona mama moko. To sambeli to bi mama loba na bike nzamba bike singa. Legu to loba na bike azo loba a hésité nan. Na bike. Suka nanga lobi mais pas sangwe ça nanga me na kotala ga ne na kolalela. Bon passer les asséri sabiso. Ay ba sambeli pona mama moko avec beaucoup d'énergie ba sambeli ba tseki me na foi ya kosakana te. Babi mama obiki. Mama na ningisi moto. Abi mwana osambeli na yo. Me na moni niveau ya mutu oyo ezosenga ka yibikapi. Alors so yeba ke osenga yibikapi ko luka prière te keneka ko mela yibikapi. Amen. Foi ezala semence mobimba même si na omona ngo lelo te un jour na yebi ke o nga na za ko espérer na ko mona yango. Amen. Na c'est de la foi lo bareloko yo. Abin zamba boyaki na ye na Bible aboyaki na ye de batu musuba pese les définitions ya foi na Bible. Ye moko apesa définition na ye. Pour sauter na dictionnaire à mokili ba so foi ndenge mususu ye moko nzamba pesa la foi est une ferme espérance des choses qu'on espère et une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Bon mo bato ba na kondima so azolo balikambo bato ba mona ke lokolo rukeye.
Ayepe lolendo. Est-ce que les Kamba bisolete au foot là dans quartier 5 na bango ndenge sabo ateti kali 2 jours poto bima na lupango tokende lisuko foot la tête tokende pa ina biso ake kotonga ngapa mama mususu ayiboyebisaka pasteur ko atika kokosa na liboma na mwambongo muke mokeba ne peseli yango boyebi Élysée nzale koti makasi na Samarie nzalaba ememaki batu na cannibalisme batu bakoli koliana Élysée di lobi na ero kaka tozali biloko yokota na Samarie bele batu bakolia bakomela babi officier oyo abande kozala pembela mokonzi alobi atanzamba fongoli ba fenêtre ya likolo po ekitisaka biloko likambo lobi kotikala kosala mate Élysée di bon lokolo lobi bongo okomona yango kasokolia yango te na 2 Rois 7 le biloko ezokota yepe nzoke eleki ya solo akweyi baniatini ati asali nini akufi. Amen. Raison pour laquelle tu sembles la raison pour ton dimaranza basali. Bible dit que celui qui s'approche de Dieu doit croire que Dieu existe et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Nous sommes ensemble au di manaote mutumoko ya secte moko na kotanga nanga kombote ayekote yangai. Oh yebi que 144 000 personnes ka ba okota lola. Ndenge saboye. Ngala tuni na 144 000 wana yopoza na kati. On a yébité. Amen. Mais oya osambelo ndimaka na ote kokota lola. Bandeko moko tokokozwa nyonso ya mokena ibisa même l'église place na terre ya mingi. Na bana bango tokokozwa ba bien nyonso ya mokili. So yinga pasteur na kutani na bino na lola tondire musala na ngai échoué. Amen. Sous sambela ondimaka no to kokota lola. Ezala batu bandimaka ba okota lola na bokonsa likolo. Amen. Est-ce que okota lola na yebite bosiko ya kosambela pona nini? Bopona kosukisa na moni tango ekoki. Ngata ba pesi nga tante na yebaka ere ni kosilisa mateya. Amen. La vie matin oleka 1 heure de temps. D'ailleurs Bible peut aussi les sango mukolo moko te. Amen. Mo pomo sala nzambe moye kote ya paye na biso tobi ote akaka 50 minutes. Ya bayina ko yembisa nsembo moko boy. Nzambe na kembo aye nakati ya bato na ye akiti na kembo na ye tosepela lole ko paswa na ye ko yebise oso legis da 20 minutes. Yo ba bengisa ko ya ko te ya bio ya ko lakisa bansembo. So zala bansembo ebele ya na ba chorale na biso ya ko lakisa ya na ba groupe na biso adoration ya ko lakisa. Moi, ma mission ici était de prêcher pas, ya relaxa bino nenga koyemba. Nena yebisa pe batu tika batu na batu ne spécialité na bango. D'ailleurs babi excellence c'est anine. Excellence babi l'excellence exige que tu fasses ce que tu sais faire et laisser les autres faire ce qu'ils savent mieux faire. Surtout l'église la chose excellence toi tika yo sala oyo yebi ko sala tika la pe baninga oyo ba yebi ko sala malamu o badeko na bongsinza na yembela nzambe la ngansembo moko bolanda mungongo te boyo kaka maloba bino bolanda mungongo te maloba kaka tika lobela biso ka maloba yango tika koyemba ngai nazalaka toujours na définition ya kala ya musique. Babi, la musique, c'est l'art de combiner les sons d'une manière agréable à l'oreille. Tika mutu ebi koyemba ya koyemba. Modérateur musu akoyembisa na église. Yowe. Atrete ba musicien basana. Nemse yokoloka bien nini? Lika mudini ana mutu na yo. Ba musicien basawana.
nasuka na ngai bio fo boyebisa pe révérend wana beza telemela ministère na ngai eloko oyebi kosala malamu te tika moto ayebi kosala malamu asala yo sala oyo oyebi kosala malamu kokota partout te. C'est ça l'excellence. Ngaso ba pesi nga chorale na 3 mois ekufi oyo ezate kazangi nguya nini parce que ça na domaine na ngate ekufi. Amen. Alors pour la resukisa loi ya suka, loi du moment divin dans le temps de Dieu, tangu ya nzambe bande ko tokoyi ko forcer makambo tokoyi ko sambela toko sala ba service répété. On peut avoir la foi, on peut avoir de l'humilité, mais soki tangu nzambe nene kokite nzambe bandolo baka c'est là. Na Galates 4:4 lectrice la biso tangue Galates chapitre 4 verset 4. Galates chapitre 4 verset 4. Mais lorsque les temps ont été accomplis, Dieu a envoyé son fils, né d'une femme née sous la loi. Tango kokaki nzambe atindaki mwana na ye ya mobala botamaki. Bobi promesse ya roya ya Yesu ebanda banda na Ancien Testament. Banda na Genèse. Tango Adam na Eve babuki mobe kwa nzambe balembu mo nzamba apekisaki. Nzamba olakela nyoka mabe. Abina tie bonguna entre yo na mwasi. Je mets l'inimitié entre toi et la femme. Et la postérité de la femme écrasera ta tête. Ah, nzamba zoyebisa nyoka abina tie bonguna entre yo na mwasi. Mwasi oso babito spiritualiser c'est l'église. Pe babi mwana oyo mwasi akobota akoniata mutu na yo de Jésus-Christ. Amen. Alors bandeko na ngai babi tangu ekokaki na Ecclésiaste 3 babi chaque chose à son temps. Soki temps ya nzambe koki mutakanga kango ezali te. Nzambe so alobi lelo nga naza ko elever mwana oyo ata batiaki yo na kati ya libulu na badala nzamba kobimisa bandeko taya nzambe soki koki ata bakangi ndenge nini soki nzamba lobi mwana azobima kaka nazomona tango ya nzambe zokoka mpona mutu moko awa tika nzamba kokisa tango na ye mpo na ye bandoki ya famille bandoki ya quartier bayoka soni. Merci tango ya nzambe bakangaka ngo te nebisa me basala nzambe mutu oyo nzamba osala na tango na ye botika ye yoko luka kobundisa ozobundisa nde nzambe. Amen. Ere koki tongi sambela. Nous voulons prier Dieu na onyo sotoyoki na tongwa lelo loba nzambe na lingi nazala sélectionné parmi bato yoko visita ne oyo nzambe ngape na osela tango na nga na linge koka tango ekolongola nga dans l'ombre po ete nabima na miso ya bato. Alors sambela paye na nzambe loba nzambe na osenga ngolo na yo yosalaka miracle na oselo ba sélection na yo nzambe na la sélectionné parmi bato ko visiter na mbula oyo nzambe na zobelela yo pe tango na nga ekoka nabima na situation ya passion na zana yango to sambeli na kombo na Yesu Kristo. Seigneur Dieu de gloire, merci pour la lelo banoa tongwa lelo Yahweh toye kolindenge yo se manifestaka sunga biso tozala tango nyonso akomikitisa sunga biso dans les services répétés ata likambo na moni ezosimba te lelo que je continue à espérer qu'un jour ekosimba
Yahweh éternel, Dieu des armées. Lilobano ya tongo alelo nsambe. Ezwe sika na bomo na biso to bomba peto salela yango. Na kombo na Yesu Kristo. Telema pe bana ko telemela nyonso a découragement. Tant musoko mi décourager. Musobo sala ke nzambe ana tango na ya salaka. Nzambe pe tango salaka salaka na nous sélection. Bondela molimo nyonso a découragement oyo ko yiko lata yo. Oza komi mona ko ndire nzamba ko sala lisu te. Ondiro ye ko tika bato musuka ba mona ka loboko ya nzambe. Kaka yo to bani ko lemba. Ozo beta maboko ozo telemela molimo ya découragement ezala mosika na yo na kombo na Yesu Kristo to sambe le nom de Jésus. Merci Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Tobeti maboko makasi pona liloba na nzambe. Zamba pambola biso. Zamba pambola mosal na nzambe. Papa na biso kakina pona maloba. Ya assurance. Bandeko l'étranger, bamoni loboko ya nzambe. Solo bazonda ke ba vivre miracle ya nkolo. Jésus-Christ de Nazareth asali ya minene. Na nzela ya télévision ya internet. Ndekolanda de la foi TV okozala édifié. Landa de la foi TV konima na yo ekola. De la foi TV, la chaîne qui nous enseigne. Pour la mwanzambe to kombaka te to yeli susu pour panda sangwa Jésus. Toko balelo, toko bomba te, toko panda sango ya inane. De la foi TV, la chaîne chrétienne. De la foi TV, toko balelo, toko bomba te, toko panda sango ya inane. De la foi TV, la chaîne de la foi en Christ. Ba témoignage ya bien, ba émission chrétienne, ba prédication ya foi, oye kokolisa kondima na yo la de la foi TV. Ba fidèle à CRC na CODEF te pesa merci na Jésus, na inana de la foi